Eh, Brandon, ovandi liboko na litama boye pwani. Yo ozalaka boye osubi na mbeto nakosi. Soki olingi zwa ba vernis okende oteka na na mboka kopesa te. Soki onegocie bien oteka moko na 5 $, mibale 10 $ comme ça ofuti ba syllabus. Oza na ba soucis? Kasi nayebi biso osala ngo na nko. Nasomba ba syllabus après comme ça totika kufa ya nzala. Wow! Moliaki mpiodi di. Oliaki mpiodi ya kokalinga na fufu na madesu na bakiseli yo kutu matabisi. Entre ngai na yo so totali bien nani alekelaka moninga kolia yo moto olekelaka nga bafufu Brandon. E kasi yo a mwa mwasi nga na mwa mobali, c'est normal nalekela bampiodi babadi banini ozwa ndeni ya tovandi awa na todiscute mama babadi banini ya Pierrot depuis apromete ngai ke non akotinda nga na poto atinda tala omwa te. Ti sikoyo oyebaka baréalité poto tokamwisi nga makasi. Ya Pierrot, premièrement aza na baresponsabilité kuna na mwasi ne na bana, mais je pense que soki azwi mbongo akobosana te kotindela yo. Ah, ya Gisele, tika nanu ko. Alobaki akotindela yo punda nde nayokaki ka kotindela yo punda bo bando beta pemia na Kisasa. E punda mpena azwi na avion amati mpena boye aye ti Kisasa mpona kozonga na aéroport basengi ye susu 50 $. Mpunda koya wapi na baagence mosusu ya lokuta wana? Portable apamba fo esala transit na Botswana et puis soki ekomi fo ezonga na Matadi. Napesaki agence ya bien, JCL Express, eza na Londres. Sikoyo avec JCL Express otinda biloko avec facilité, famille kutu ose déranger te, biloko depuis magasin ti pa na ngai. Ya Pierrot na laisse tomber aka mystique. Soki obenge na telefone akomi embrouillé na bafrançais milai. Allo, c'est qui à l'appareil? Ya Pierrot, c'est Brandon Dragon Secu. Ngai nasonaki mikili ngai na poto me naonginda te, nakokita na Paris na Champs-Élysées mbala moko nakelia na restaurant. Bonjour monsieur, bonjour monsieur, je veux la cuisse de vache suspendue au plafond, je vais avec la mayonnaise. Entre nous, Bandal c'est Paris, hein. Nayebi si oyebi réponse apesanga tunanga nini. Nalakisi ye na palais de dona Maimuna tonga boye aoganga o Bandal c'est Paris te, Bandal c'est pourri. Abi eza na komi na lifelo. Nayebi si olobi bongo me yeba mokolo kolia lipapu ngam na koseko grave. Ebongo olingi okima mboka no po nini? Aya tika mpo na ngai naomonaki avenir na ngai eza kaka na mikili. Yoka siso na sisi classe na kovanda boye nateka manioko. Ah, kasi ana Kisasa bajeune nyonso ya na olinga nakende mikili, ya na olinga nakende Angola. Ah, moi je croyais qu'en Europe on ramasse l'argent même alitiaki madesu. Uhi ha ho ho ho. Ah. Ok, obo oteka bavernis, pakola ngo ngai na misapi kasi soki oza na eloko osala te. E parisien refoulé, pakola nga ina. Vewe kaka te. Oboyi. Oh, soki Kongo ezokufa eza mpe comportement bajeune ndenge bozosala. Mboka oyo ebonga te. Mpo ya nini? Omoni ya mboka mpo ebonga fo bajeune bachange mentalité, mais misu balingi nango te keta soki baémission ndula ebandi. Ah, kaka miziki. Prêtre Shrek Ndundu. Il fait des trucs de ouf. Artiste parodiste, truc de ouf. Dis que ouais, espèce de blédard, bah, retourne dans ton tambouille pour tu veux des maniocs. Toi, entre nous, si elle pas la caméra dans l'ascenseur, là, elle parle comme ça, sur la tête de la main, je vais te défoncer. Tokosala makambo na nko vraiment ntango boyaka ezalaka mpena bopie Congo, donc tokosala makambo na koki. Danger nakoso te eza bamashini kaka efongola ozala zoba. Bien sûr que j'envoie, t'as cru que j'étais un teutré ou quoi? Nous on fait des business dans le checker, ah ouais, c'est pas vos faux business de toto, on vendait des safous et tout. Nous on vend de la guac, on est en mode on investit au bled. Ah ouais, Moussa explique à ce blédard de ligne droite. T'as cru on est des pédos? Ele na Facebook après tie nunu me mutu soki abukani pandi mutu tabenga ngai oyo eza kindoki te, mutu akoseka koseka ndeni na monoko ya mboka. Tu veux des parodies en français à lingala? Mais c'est un truc de ouf. Abonne-toi à la page Facebook de Prêtre Shrek Ndundu. Batia Mwamba. Truc de ouf.